leurs assises afin de désigner à la lumière du jour les 3 candidats devant les représenter à la plénière de la CENI. 8. L'UDPS prévient que le FCC sera seul responsable des conséquences malheureuses que provoquerait sa démarche cavalière. 9. Par conséquent, l'UDPS appelle ses combattantes et combattants, ainsi que toutes les forces vives engagées pour la tenue des élections véritablement démocratiques en République démocratique du Congo, à une grande mobilisation pour une marche pacifique de protestation qu'elle organisera le jeudi 9 juillet 2020 dans le strict respect des gestes barrières à la Covid-19. Fait à Kinshasa le 3 juillet 2020, signé Honorable Jean-Marc Kabound, président AI de l'UDPS. Politique de l'UDPS. L'Union pour la démocratie et le progrès social, l'UDPS Tshisekedi en sigle, a appris que l'Assemblée nationale venait, au cours de sa plénière de ce jeudi 2 juillet 2020, d'entériner dans une cacophonie totale le choix de Ronsard Malonda, prétendument candidat des confessions religieuses comme candidat président de la CENI. 1. L'UDPS rejette catégoriquement cette procédure hasardeuse orchestrée par le FCC pour faire passer son candidat en lieu et place de la société civile, faisant croire à l'opinion publique que l'UDPS venait de troquer cet entérinement contre les propositions des lois Minaku et Sakata. 2. L'UDPS dénonce l'attitude malicieuse et répétitive du FCC, consistant à créer des crises institutionnelles artificielles au pays, afin d'opérer en sourdine des passages en force dans des dossiers qui nécessitent un consensus national. 3. L'UDPS estime à bon droit que l'examen du rapport de la CENI sur le processus finissant déposé au bureau de l'Assemblée nationale ainsi que les réformes idoines sur le processus électoral s'imposent avant la désignation de nouveaux animateurs. 4. L'UDPS rappelle que la réforme de la CENI de 2013 prévoit 13 membres de la plénière, dont 3 de la composante société civile, comprenant à son sein 3 sous-composantes, à savoir les confessions religieuses, les organisations féminines de défense des droits de la femme, ainsi que les organisations d'éducation civique et électorale. 5. L'UDPS constate que M. Ronsard Malonda est contesté par les confessions religieuses dont il serait l'émanation, notamment les catholiques, les protestants et les kimbanguistes, qui dénoncent les irrégularités autour de la désignation de ce candidat. 6. L'UDPS estime que la démocratie véritable respire au travers des élections libres, démocratiques, transparentes et apaisées, qui ne peuvent être possibles qu'avec une CENI composée de personnalités dignes, intègres et irréprochables, bénéficiant de la confiance de tous. 7. Au regard de cette procédure suspecte et illégale orchestrée par le FCC, l'UDPS invite la majorité artificielle du FCC à reconsidérer sa démarche et recommande à la société civile en général et à ses 3 sous-composantes en particulier Azali milita Yalamuka. UDPS viva! UDPS viva! Ambongo milita Yalamuka. Akole Baja Nombemba. Papa ya Charman control. Oui, Charman. Oh,
Congolais complexe. Était aïe des personnes. Donc les gamins bazo ya lobby. Kabila Zoken. Information la CP nous former. Information et Bobo Mayo. Il devait se vivre. Aux autres informations c'était Mbemba ça. Bamineli mba binisi Mbemba. Quel réseau ça na mwana tosuka masango. Tozela te. Na lelo. Mbemba bonde na mboka ni. Ah ouais. Otoni ça va toni il est passé. Toni ka. Il est passé dans une route. Même pas ça ya lobby ablo ngona kabila. Même ba yema longola candidature na ye. Non nanzinza kosola te. Il est passé viva. Viva. Mon collègue balongola champion même zinza kosola. Nyonso wana ba kini na bango nyonso bazosala mo compte IDPS. Yango tolobi tozongisi around d'une manière automatique. Puisque tozana temps na moment ya kotikela bato tante. Le corps balingi basakala na biso na bango nzoto na. Oyo kanini? So. Ba komine ono o ngana za société civile. Wana nani o nani? Tipo ya kasa chamali kasa. O naza société civile, naza PPRD. Tala o wangana na motolo. Oyebi mutu mususu oyo aza mama na olebite. Aza mama na ngate. Mambe kotini. Mambe kotini. Zero. Est-ce que c'est mambe kotini ça va aller kango? Na bele. Politique il peut ça memi na mboko. To yebisa kibino ke. Bangu basaraki. Kazo salama. Nangongo to zoloba. Batu nyonso. Misi na bango nyonso bazotala na parti politique ni. IDPS. Mais bino bozalaki awa. Bolebite. Bozo finga ba motard. O ba milice. Mais bobi misa ba motard na bino. Puisque ezali Denis Kambal. Nani oyo? O sombela ba moto na Denis Kambal. Asombela batu ya casque na nani ba motard. Moto wa sombela ba casque wana ekenda wa? Batondi ce stade, bakende batondi ce stade ya veme. Ya tata Rafael mokola moto linga to sala manifestation na bisa IDPS. Ba retourna batu, bakende na bango na veme. O bosa casque, o bosa na gilet. Ekenda wapi? Siko lelo bakomi ko senga nini? O ba motari ya IDPS baya. Soki bosa na batu bi ya bino babima. Babundisi kabundao. Eza batala mwana FCC basangana kite. IDPS viva. Basangana kite basangana kite. Tangu tolobaki to sala bloc moko to sangana. Bango bayoka ki biso? Siko bango ko senga model na biso. Soki basami bali bango moko babi mana. Babi na bloc en marche. Donc batu basate. Bazozela bayoka nini? So. Kaka na IDPS. Biso tolobaki na mboko oyo tant que IDPS aza na pouvoir opposition kotikala koexiste te eza bongo te eza bongo wapi opposition biso moko tokomi na rôle makasi ekomi tokomi ebongai kutu na pema nayaka ta miliki na mwa babor lisusu mosala nyonso oyo lamuka na FCC eza bongo te yango tolobi même na Afrique du Sud ANC azalaka na des rôles bango bazalaka na pouvoir base ezalaka na opposition IDPS viva biso base opposition na biso eza boye oyo tozotosa makambo ya chef de l'état te pour permettre tozosala na votre facilité s'il vous plaît. Kuna biso oyo yokana lelo ka liboso ntango coalition oyo eye balobi boye Félix azali koyokana na Kabila me bayebaki ide ya Faci te Faci me yo oza nani onini ezosolo po boyebake mano ayibaka balobaka question et réponse soki oyebaka petio ayibaka il faut vanda na ndako moko
soki ovandi na mutranda ko moko mayo oyeba ezali tango to constate Kabila na batu na ye to constate que te baza ba vrai kuluna eza bongo te yango discours échangé eza na plan na mokili nyonso oyo eza na plan A na plan B plan na Nzambe pa kela batu mibale mwasi mobali eza bongo te yo tuna Nzambe pourquoi osalaki plan A na B plan A et Fachi ezalaki nini to se réconcilier to travailler ensemble. Est-ce que FCC et l'Union travaillent ensemble? Voilà aujourd'hui. Les losingo balakisi mutema mabe. FCC bazolinga balongola nde Fachi na pouvoir. Balobi Kabunda longwa. Oye bandeko ya opposition basala makele balo bate Kabunda longwa te. Chaque balo bata opposition ya la mokasi. Eza bongo te. Mais les lois asala ki motion, asala une pétition contre Kabunda. Bango pe basala pétition ba voter. Président il y a Sénat. Il y a Séni. Voilà. Kindoki. Si ça me va nini? Neuf. Ma bewe ba planifier pour na biso. Ezongali bango. Ko. Ambongo comme ko sa déclaration que était oh esauna Jacob. Oh esauna Jacob. Fayulu atana. Azaki na bilaka te Fayulu. Yo monte. Non, moi na bilaka zali Fayulu. Yaza mwana bilaka te. Yo kana verser. Ouais, mbongo azote. Vraiment catholique boy. Ambongo Zambala wana vraiment. Okoyoka nini? Sengi dip à l'immédiat. Azongi sa dip. Chef de l'État a fait sa ordre na mwana nani? Chikata. Ambongo a fait sa dip et ça y a été. Le collège a reconnaître le chef de l'État. Le chef de l'État na azongi sa dip. Abandela manifestation na ewa. Lokoso aweleli ya biso kele ko ya Kabila. Tala muto wa bo. Lokoso na vie motema munene lelo ezo sala ke a diviser catholique. Na ba masere basoye bateka basuka wapi babanda wapi. Basere balebi tata oyo alokeli biso likamboni. Tosengi na pape. Puisque ambongo atikala ko sa chance boite avant na pape. Mais Fachi fala kora mikora ko bakenda isi bakutani na papa lebite yo ngai na komi conseiller na yo soko za na poste chombo à tout moment tala cette personne oya ko sala ke balungula mbongo lelo eza Fachi biloko mbongo zo sala militant ya la muga agenda kane marche mais abi misabatu lendi ye mo gabi bazo ye bateka tona kana ya Rossi akufa biso batu basala ba marche to sitene batu katoliko yo zo mona katoliko Jean-Marc Galebi to za 50 balebi te ko simate to sala siko lelo babi misabatu dala gaz ali yo ga solo gaz Oya rouge. Oya rouge. Polo. Politique biso tozalaka liso Fachi soki na lobby ndenge Fachi azoloba biso toloba bongo soko moni bato ya contradiction ezali ba élément oyo ya kala oyo Tshisekedi Mulumba abengana Corneille Mulumba soko ne Mulumba oyo papa azoleka na RTC est-ce que amuta ide pesa on a ça fondateur est-ce que fonction ya pionnier na ide pesa ezalaka La pionnier te. Germain Chaban rêveur Germain na yebisi bino mbongo ya koyeba importance ya combattant action oyo esalamaki babanda koseleke idepesa apesa modole te esebisaki bango ke wana eza peuple mais peuple efo ezala motive bayoka nini
besoin yokanaki te yokanaki bakei vote bapesi mandat balobi akoya kolonga kaka na 2036 yokende ochange élection tina 2036 yango mpe atinili yoka te ile bese viva atinili mpe omolo alobi omolo félicitations bonne fête de l'indépendance homologue Fachibe homologue Fachaza homologue na ya roi Philippe ya Belgique alobi homologue son excellence courage Oumela 36 ans oyo petit nazosala 36 ans bon yo moto ozoyela biso élection okoyela biso élection urgence ya élection ezali est-ce que urgence ya élection ezali IDPS viva toza na corona efrappe Congo makasi yoka na 3 jours 2685 guéris betele Fatima na 3 jours na monde babanga bazali kobanga balobi soki maladi wana ekomi na Congo bato bakosila en bloc mais en réalité vous serez confondus en deux voilà aujourd'hui bazo comme nani tole baboy petit oyo biso nzamba bateli biso il faut tozalaka wana quelque soit mo pepe ekoleka en deux elenyo ezali awa ezali que officiellement position kobima na poko ya lelo bolobi ntango tokoyawa tobimisa matière ande soki baleve l'option directement tokoloba mais ntango nano balobi te zala motive po tolanda bapeti banyanganaka toyo place eloko esali ke makambo nyonso eleka na vitesse première vice président aza te moto ablokaka balwa eza ye awa bino bosalaki koyina nawo il fallait botika fonction mosusu eza bastratégie ya Fachi ye moko ngai nakutana na Fachi IDPS viva nakutani na Fachi alobi kende okutana na CG Augustin Kabuya soki Fachi azali na confiance na bato wana te alingaki atina nakutana na CG Kabondo Kabuya nalobi est-ce que nalinga nakutana na Augustin Kabuya mutu bato wana baza bato na ye ya confiance bato bazolinga kotia division yango meme bamindele balobi pourquoi na IDPS discipline ezalaka te makambo nyonso désordre yango président alobi boye à partir d'aujourd'hui oyo tuna koyoka ngai na ye nzotonda naisi bino Fachi alobi si tu yo toi onga yo kuna sali yo bendama bino bamonaka Fachi ndenge azoleka boye moto ayebi Fachi eza Kabila IDPS viva moto ayebi Fachi bien Kabila kabanga yo yebi tala Kabila azobanga Fachi lokola nzinzi na minute oyo bato ya FCC balobi oto changer projet de loi tosala boye mais yoka hier o tolongoli olongoli yango na problème neti tika yango bayebisi obe minako boye surtout vieille yo olongoli bisi babiloko epolo yakozwa baboro na yo yazwa baboro boro IDPS viva bayebisi bango ke zwa lwa na yo kende wetidi yango nyonso wana son il faudrait babima officiellement balobaka te toerejete yango na FCC siko baloba bango bazaloba nini o tozombiseli bakolo nango obe minaku
na sakanya saka un mètre combien? 50. 10. Mais vieux on doit pas me dire. Mais abimi des pités. Tala. Ezana ba député na FCC. Yo tikala ni mataze député. Ato kutai na yo limita hadi petit keba. Il est bête viva. Viva. Ba quitter bisowa. Yoka ba proposition bazolo bena biso. Bazolo banini. Otozana omoni ba profiter biso na état d'urgence. Ba voter ba bibelo en désordre. C'est pour cela urgence est combattant nyonso debout. Debout. Tangu tolamoki toke kuna. Est-ce que watu wana eleki? Siko tozo nganda kuli susu. Azali banda. Mitobimi. Le col a paix. Le col a bafongoli déjà des confinements à Gombe. Na minute oyo, biso beto ya autofongoli parlement d'une manière automatique. Tu comprends d'être? Parce que vous ne va vendre si bon, ba étudiant proposition ça boy. Il faut il nous kamba à leur permettre c'est. Il faut monsieur nani tout na yakase. Yakase na ya. À leur permettre c'est. Mososo, il faut projet de l'eau en Ekende. Kabila Kabanga de Bavandari Kobenga téléphone à Fachi. Ça te permettre c'est. Numéro répondant c'est ça te permettre c'est. Agayo Luga, moi c'est Yaoni. La ire c'est rigoué. Yaka, awa, urgence. Naza en danger. 100. Oui. Il est best vivant. Viva. 100. Il est best vivant. Viva. Il est best vivant. Viva. Il est best vivant. Viva. Bamoyoga nini. Lelo Fachi ba. Beton. Alobi réunion ya lelo. Tunda ya Kasenda. Téléphone na iso tete ça te permet de c'est à coco tate à quantité merci conseil des ministres makambe banda kate salini bandi yoka Fachi na lobi boye bino tout ngai na kobosa na mutu te yoka Fachi répéter le quoi 3 fois na kobosa na te na kobosa na mutu te na kobosa na te et puis na kobosa na te ba action et les cas avant élection action ni les gars action ni les gars Fachaka musika ayakolo baboye. À partir d'aujourd'hui na sengi bukanga lonzo. Ba pesa biso bida. Mbongo eza combien ba salaire 200 quelques de millions. Wana matata ponyo ma. Na vieo ya jebo bombas. Makila José ya make. Ya makila. Ya mai. Tosana bavi a Gaillard, Yoga Tiribo. Akai Musika lobby que cette année, après 60 ans, pas des esquisses. Pas de quoi? Des esquisses. Wana nzoto na nzoto discours Fachi lobby trop à lobby félicitations
mobali ye naza koluka yo yaka Conseil de sécurité des Nations Unies basiégé à l'unanimité soutien total na République démocratique du Congo. Après yango Poutine moto asalaka face na États-Unis yes oza makasi na ekoleka ngai te mais abengi Fachi homologue Fachi homologue cela veut dire master Fachi sera peut-être na Poutine bamindele tout bazokauka ngai nazali na Allemagne na Berlin combattant oyo ka Fachi oyo awa osaka na ye na boto bachena ba chef policier bazo yungutaka solo ya bukecho soyi bukecho ngai nazaki na hôtel Fachi azalaki il faut mona sécurité bakangi 3 avenues na centre ville Berlin wana soka eza na pays batongi na Europe lokola Allemagne te mais je vous dis il est bête vivant. Il est bête vivant. Pays non c'est ça bien. Allemagne na kotonga suka. Na koti na yebiso na centre ville. Place Facha vandi otali o lobby awa zinzazoko avenir ba mindele. Bazaka na ba système ya banzete. Ba kei na cabine ba fili banzete bimi. Elimina nzela ekangi nzela eza bongo bakangi nzela zinza azokosola te wana Fachi bamindele bazolenga bazosala batour bamona Fachi yo zoya osaka na Fachi yona oh mamunda janili ya babundu tunakauka mabunde na lingala eza mibende Vous balanga jango na. Eza bango te. Na kweli ngala. Yoga. Yase. Batu wana basaka na biso trop. Maintenant biso na bango nzoto na. Nzoto. Fachi alobi boy. Na kolingi koyoka soi-disant majorité moko songolo bakala te. Et ya ko empêcher bonne gouvernance à peuple congolais. Projet de loi nyonso ekoya. Pour ça les réformes ya ba soda. Il y a un juge, il y a un juge, la juge va l'éviter. Il y a un loval. Parce qu'il dossier s'allait belé. En commençant par Obemina. Nous avons mis des députés sans qu'on dépose la candidature. Aux amoyés? Oui. Journaliste moko a comme message oh maman Denise les 7 a retiré Kimbongo boy oh les 7 les dimanche peut maman Denise azaki na États-Unis na président ya mois d'avril journaliste wana ba moni ngo lelo lelo pepo ya expliquer biso yo monela kiango mwa osare nani biloba Nicolo yo Fachi Fachi akei lobby banque par le bité na tikala koyeba document wana te eza biloko lukuta Fachi aleki azokende na sele lobby bana chango batelemi balobi te président koleka te bakanisi Fachi azokende akutana Kabila or Fachi azokende azalaka na sele po asalaka bapompage ngwana il est bête vivant maître nani ya Fachi boye bagiyete bola nona médiateur maître ya nani
ya sportif coach na ye wazobongisa ye bamakofi ebetaka La chaos de vous. bongo ntango ya kokota meme na assemblée avant bakanga yo makofi ezotoka ane faci alingaka nsele mingi faci be tala pouvoir ede tika tovanda na ye pouvoir atonyokami mingi oyo ata profession ye na mwi ndenge nini Examiner yango. kende koloba mpo na noko na prophétie kala nyonso wana maladi eye corona eye pourquoi biso prophétie il faut ba vrai prophète babimbala bate maladi ekosila le 5 ekosila date tene bato bakobika te baprophétie tozela yango eyoso yango faci akolunga ntango akolunga oyo akotikala ndako ya kotya zena boye oza vole tona posa baintimidation ya baprophétie te sala prophétie ya bien kongo ebika tala depuis Vital Kamerhe aza na boloko nayebisaki bino ya amida sere na biso achange chombo alobi me ye kutu bakondane masa aza condamné 20 ans de travaux Encore les langas. est-ce que vous avez vos travaux forcés? Voyez vos travaux forcés? komemaka basima ntango pokwa basalaka batulu mpona kolamba badi lelo tolambi yo mpe Vital kolamba lelo yoka faci asigné ordonnance pour libérer badétenu politique oyo bazalaki condamné mais néanmoins nazomona occasion ya Edi Kapele que il sera bientôt libéré. Mais na procédure ya voler nyonso puisque Edi Kapele azali condamné peine capitale. Peine capitale sera venu condamné à mort. Azana mesure pour azala libéré. Mais makambo ezoleka ezali ke lobi eza samedi tokoyawa toyoka déjà décision soko esengi biso mardi biso na bango soto na nalobaki marche oyo elingi esamba dernièrement ya société civile faci akase yango eza bongo te donc na moment oyo ezala déterminé makambo ezoleka bien faci asengi bamindele soki ezalaka mpona corona te kombata awa kolia elingaki ezala ande tala basociété elingi ezala combien elingi ezala combien dossier ya mokuna toyoki juge moko président ya cour danani ya cour d'appel ya kalamu azoloba nini o azoboyi kolibere mais tozozela bango basali mpe pétition baporte plainte mais tozoloba information ezali ke na mois de septembre mandat ya bajuge ya cour constitutionnelle esilaka te asali nini session mpe ezozonga faci alobi te bosalaki bien bolongolaka bonde te bozela bokoyoka nini président ya cour mais nazo regrete liwa ya maître Mukendi na regrete mais nasangi président a honoré des juges oyo oyo esilisi dossier ya 100 jours oyo moko azala nommé na fonction ya makasi puisque baza bilombe batravaille dossier ande maintenant silini basite ya liwa ya mbongo ya combien yango président a honoré bango na minute président alobi boy akovote budget akosala ke tous les magistrats bazalaka logé na république démocratique du
mbongo ezauta kuna donc makambo eza bien soda policier na minute chef d'état-major général apesi ordre oyo tu bakokuta na balabala na Kivu kuna o république de Kivu soki bakuti yo bomana nini bazosala attaque publication na yo keba soki oyo yo publiaki drapeau moko ya république soi-disant okolapa yango Kabila yebisi bato na ye boye bino bapeti oyo todirige na bino 18 ans nasala eloko te bino moto mwana bato abombi ngai bozoya kotia molunge surtout petit vandana pesa ye discipline ezala na FCC yamaka donc biso likambo seni tozozela yango toyeba position makambo nyonso ekomi koleka boye il faudrait bapesa biso raison bango bazali komona kaka kabondu moto azali koambeshe bango kaka kabondu oyo bayebaki te kabondu role nini azali kozwa place wana ezalaki place yake abande kolinga puisque premier président akotelemela baordre avant eleka il faut eleka epa na ye soki aboyi elo tala ndenge babimisi catholique biso na bino tala bayebisi basere nyonso ya catholique na baevêque balongola mbongo na 5 urgence ambongo alo papa yoka soki papa yoki te tokolongola mbongo nsambala baptisé au nom du Père et du merci Nabandeko Balandi émission Masolo ya Congo quand tu vas souvent que Masolo ya Congo botala kana Kinshasa chaque mardi na Wabino Bijou Bimpe journaliste international lelo et pas y wapi na internet pour na ko yebisa bino tembo kana biso euta iko fêter bongo 60 ans ya l'indépendance indépendance de le poto l'ipanda ezaki elengi tuboto na elengi ngo ya nini elengi ezaki discours oyo président na biso okoloba discours wana elalisi biso na kimia ezongisi biso espoir et puis biso foi ndenge bible lobi que sans la foi tu pouvais rien faire non na kondima nde osama makambo nyonso donc discours ya chef de l'état et puis biso kondima na ndenge ya kosakana te bana poto bana Afrique bana mokili mobimba donc discours ya chef de l'état vraiment bandeko na ebité ndenge nga na zoele on a été kuna na poto na Angola na Afrique du Sud na Mali na Maroc ozo ondeli donc discours moko ele kitoko ko posa na tempo za libanda ya mboka en tant que congolais congolaise yeba ke makambo italio chef de l'état bi mbula o déjà osoza na 60 ans d'âge za sombula ma sécurité ya oza distraction te sambula ko tepate sambula ko sala ba makambo neti te donc 60 ans déjà comme okende faut ko sala makambo za mulongo makambo za tout droit donc c'est la première fois na vie au monde président ya Bonya Boy président Mayele Boloko Fati vive Fati béton toujours donc béton peut-être bongi kana yo donc ça veut dire que après ce espoir mususu na mitema na biso et alobi to bo santé papa le peuple d'abord non et puis chose grave après avoir koloba na ba acte alobi to moni pe mama ye monko akei ko visiter susu maman moi si wazaki moi si ya le peuple gagne toujours ya Rosie Mukendi donc voilà eloko wana non pona biso et saline la façon mo boye bandeko donc ya no ba ke Congo e comme elengi mto kima Congo zonga to tonga mboka na biso to cha Fatima Boko to mboka kendi biso po makambo za kitoko masolo elengi na Congo to makambo simbi vraiment Olanda ki le susu ambongo bongo kaka par rapport ya makambo politique waza bongo monseigneur na biso ba propos na tenega nino koloba etake mosali na Nzambe monseigneur Fedelo ya mbongo vraiment papa rangai makamango na ya unazo bakake mboke kome elengi mboke komi kitoko bato ba comprendre donc boso bato ba comprendre le autre ayo comprendre que Congo azuma ndo Congolais azuma kamon ame ayo comprendre que non donc on muto Nzamba pesi biso azana volonté azana bolingo azana boanya biso no soto chape mayele na yepe boanya na ye to sala musale longo to bandeko ezana makamsusu okutunga na koloba lesusu te parce que ebele bino bozo landa kuto libanda ko de biso bato zana Kinshasa boyibi makambo ebele
bato bazo ignorer mboka na biso a état de droit ekomi elenge na banzi ke bazo banga déjà bozo banga mais ye albi boye akosepela na liwa ya moto babeti donc à se référer na Bible c'est pas dans n'importe qui donc la Bible be epesaka moto temps po bongo na motema yo ndeko oza soki na FCC soko oza wapi yaka tokoboma ote yaka ka obongo la ka motema tibela mabe na yo tubele masumu na yo ka ndenge batokende pasango sango na sali boye mais chose grave comme la mosengo Monseigneur Mosengo vraiment obeti à côté Frédolin Mbongo hein obeti à côté papa moko boye na yebite papa on a pensé biso ba médiocre ba bona kaka ye wana lisusu akeko antuma ya ngwana bando ka bandondo bolimbisa na zo senga benda bilanga we ya mabeza na mboka na do balongola po yebebisa batu mitu ce n'est pas normal tozo bunda comment ndo bato ngo bazo mona ka ba intérêt na bango pourquoi pas comment intérêt à peuple congolais ba petit peuple ba mona passe non moi kala no so pendant depuis 18 ans bazaki na bokonzi basala ki monte ponani na oyo mususu oyo azolo bakamba lipo wana yo 18 ans na bokonzi yo sala kinini mais maman mumbi bazanga motema bo mama mais chose grave masolo a Congo ata bino moboyo kanana mama ata ba biko bota te mais okabe fosa na motema bo mama moi si to baka wana mo azaka mo abongisaka moi si apesaka bwanya moi si apesaka kimia o moi si na mo panzi boye moi ça boye ozola saka ke ozala Congo restez s'il vous plaît votre kana loba et ça la passe ya komona mama mukolo boye wana ozo la lésion na nani mama mukolo neti nani mama ko nani Janine Mabunda yende na zoloba yende mtondo loba odola discours na eta basaki moi yelo mukewana biso tozo no kaka mituna tuna mituna papa biso tozana émission ezali masolo ya Congo tozobeta masolo ezala koeleka na mboka na biso po batali banda bayoka yango so to bombi au moins de tosalela bango mabe faut ba yeba tango yeso beta lisolo ya lipa yes apesa ya sala combien Blangerine ya sala na mbokolo iloko moko te pourquoi koko yina mutu na makambo malamu wasala yo zana na mbokolo bozele état de droit yolanda bino ole ko tubo mikitsa tabo bando kolela bosela ba pardon bo vimisa kama peka kitu wana vali pe to kovanda ngoti mais mwana mboka to landa ki pe basengi ba solliciter ba baxela bango $2000 na ebite yo est-ce que papa makamona ya mwana landaki mwana mboka eleze ntamolo ngonda na yo donc totinda bino na ndako wana pona ba peuple totinda bino pona biso bo voter makambo etali biso tozala bien ba peuple balie bien balata bien bino boke kure qui sont contre finalement bozana na ba msusu okoko ba baza 500 députés mais okoko kuna ba 200 députés ba kota na kati wana suka pe bazanga pe tina bazanga pe mawa bazanga bolingo o bazon ba bakisela bango ya nini ba pongo bolala kuna ba veste bolata kawana to ba viki ba mbongo ba dépense na bango zo kokate ba dépense na bango ba sala depuis to voter bango yo so wakina na zonga na bumbu pona kendo kupesa taba na bumbu kaka merci ya pamba boy eza na kusala bindo bo yebisa na depuis to voter batwana nane sa zonga na bumbu pona kendo pesa ne fiske merci peuple ya bumbu na ba zone rouge no so ba makala ana ba ngunza makala kuna so okeko do mona batunde ba passa dernièrement na zakina na plateau de Bateke faut mona nde batu ba mona passe mon frère passe ça na mboko yo na bato so mona bazaka qui sont pour bazawa ndo so mona ba bavandi kuna mais mona ki pe Christelle Vanga qui était quand même na mabele na ba wana mona mabele wana longonda na honorable Christelle Vanga wana vraiment azali moto akutoucher te wana ibi passe na biso wana solo la kana peuple wana vanda ka pembeni ya peuple wana peut et puis nazomona susu mwana mboka papa Molia comment comprendre déjà que oui peuple n'est tindaki bango tout ça wana pona peuple oui mukolo bato comprendre na mboko que le peuple d'abord na banze to ko ina susu te le peuple d'abord linko la sanine le peuple d'abord c'est pas c'est-à-dire Nicolas Baké ba petit peuple ba vivre dans le peuple bazo voter ba so ba dele ba komi boko ba to bele ba le peuple d'abord bazo combattre na e bomba ni na kati bomba ni na ka el secret na ngo za ndeni ce qui peuple za te papa Pepe yebisa ngo diriger na quand on a ça dans ndako boy nazaka responsable pour na diriger bato so na bato te na diriger nani alors parce que na ko kana ndako atana lambite bia mais il faut na lamba na liboso bato ba lief na bima c'est ça le peuple d'abord donc bongi ça na peuple pas ça ba lia ba la tabia so ça na bango za bia bazo misala ba créer bilanga ba créer ba société ba créer bato bazo ba sala misala ba ko vota loi moko te que place ba espace au tika na vie ba créer ba bilanga bato ba ndoko sa bato bato ba nini batuni bango ta kiso pour na bilanga ba tete bango kiso pour na mbongo ba tche misala likolo kiso contre pour na ba peuple ba kufa bango so bandimi tout ça contre ba peuple ba kufa non to la kisa bino ke mboka za pour na ba peuple mona to bundaki
ezali mobeko moto atindi biso ba peuple nde toyaki tondingi par peuple biso meke eza ndako nde bokotaka me bokotaka mpona biso bokokota te mais bakize ba IDPS nsima nango oyo ozoloba peuple babi bato ya IDPS nde bato bazali na marche wana eza kaka makanisi ya bato epe omonika nde mokili yango ezalaka okanisela moto eza kaka moto alinga kotonga bato te maka ye atongaka bato mingi abi azikoya batonginga sekenga mpe batonginga nde bango bazala bango makasaka so likambo eza IDPS ezalaka bongo te mokolo IDPS akoloba ube mokolo IDPS akoloba ke basala marche ube mokolo IDPS yo moko komona kini ndenge oyinda ti IDPS alobaki te IDPS biso moko peuple nde totelemaki lwa na bango wana lo wana mpona yo eza na désavantage nini lo moko nga mona lwa kindoki botindaki bango na ensemble mpona basala baréforme bapropose baloi bango batelemela makambo ya malamu te bakosala loi wana pourquoi mpo batelemela état de droit moi susi na bango na ndenge nini moyibi bayiba makasi temeke bayiba mbongo bayiba makambo bandimaka teke un jour du cap ya président kovanda na makala eloko wana ebouja bango mitu bapito kosala nde toboma eloko fo tovote loi moko boye siko ntango bavote loi oyoke makambo na butu awa na Kinshasa ata likambo kendaka na iner tongo ntango deja message esekeye panzani ndo mokili mobimba ndo bango basukaka boye bamona bandima teke yewe makambo ekokosalama eyindela bango bakoma kokimela na baka mais ntango bango bazali na boconséquence ezalaka sali te lelo ntango bango bakoti na kana oki te babete bamere bakamwe kango ekoma boye soki nga kuti nazalaka mokolo ya militaire niveau na ngai nabenga na bango na kana ngai ata bakota te longonya kaka ya président toza na ye Fati Beto aza mutu ya mawa mutu ya bolingo abite batika bango babata makaka kuna me bayebake bokonzi te ya bapeuple botouche bango te bazosala makambo na bango bazokrame loi na bango droit na bango donc Fati penza non président ya boye kala ozalaki wapi papa makambo oyo tomoni oyo depuis tout na tomona ngo utaka na mobutu mona mboka eske kaka mokonzi tomona te oui la discours wana kaka chef de l'état sous tozongi tomoni ke a consacré ndeko oui je voulais même parler ça oui on a évité est-ce que c'est le moment bravo oui c'est le moment est-ce qu'ils ont mérité pekasa azo mérité vraiment mon mboka ngakutana yokaki yango na baki ngamoko na motana bidona bravo Fati en tout cas le bon escazali ngamona bi tiens c'est quel président on va reconnaître bon autant moi simba ko ba pour na Etienne ah non président Fati je ne sais pas j'aime pas trop parler sérieux parce que il y a comme au moni et puis quand on est là et surtout biso moto za ba côté wana donc en tout cas mais ça président moko pour na ngana bika ke espoir izongi pour des fois espoir comment ikosila tozali so na espoir to nana ko subudre biso kan nzamba bite bozela muntu alobaka te muntu abombanya leki muntu wa mona ka to discours na ye donc et précise là les fundi na bato et pese na bato réponse et fundi bato ndenge nini neti banani na anglais nini biso to ye pona bino nde fo pesa ka détail po ba msusu ba yoki kaka français leki discours wana wapi ke répondre na no mwana mboka oyo ya mula yo ya mukena mwasi wana wataka bashiba bike nani jani mabunda déjà tant na bana tata ikombo na déjà bato ba yebike aza muke et pour derrière moi bike ba beta ki journaliste mo pona ye journaliste mo ba beta mangi makasi ba na hôpital fallait que le beaucoup tabangi na episo le baki na ekiso ko lobi ba ko boma je ne sais aza mobali ya mobali babeta ki il paraît ye mwana mboka na mwasi wana mutatinda ki ba mais ya sala je pense na RTNC na biki ba beta je sais moi RTNC ba panza motuka puis Gérard Olenga ye o nini Majeline Mabunda mutatinda ki be ko beta et pourquoi nous sommes 4 pouvoir nous les journalistes pour beaucoup de garçons ba filles de course et ba politicien belé en wana pouvoir na bino comme bafoué biso to lobité to panzité banane ba batadi bande ba yoka sa monde ngeni il faut to loba msala na biso yo mona te na poto masese zo beta mes journalistes za wana na caméra pona ko so image o mona yango to yoka ngote biso nde fo ba ma biso nde ba beta biso non za droit na biso to fingi te be to loba neti tango ya lobi aleki azolo makambo ya lipa bona boblo ko no so wana so biso to lobela ngote to betele maboko po e ko tala bongo c'est ça li mabe ko lobela lit papa li papé mati mama lipe tango bango bazala lipe mataka te ya 18 ans na moto sala une année azokende na kokende na 2 ans papa pe makambo su foto to baka pona sentiment te ngala moto ba sentiment te ça so makambo ke mulongo te je parle e binga bien na lobaka na batewo boite batu na kamera ngai to loba biloko wana te po defa ezo pesa nga kanda
et au na loba eza bien te parce que talaka na mama ya motema mama ya bolingo ngaza mama ya motema bete na mama ya bolingo makasi ata mettre mukishi le peinture noir na Afrique du Sud ayebi ke makamo no loba ya sina na motema munene motema bolingo mama ya motema bolingo ata la gande eza ko bible le bete pepe abolongo la eloko na liso moninga banda na ipana yo 18 ans de pouvoir basala nini pourquoi basala ki amote ezanga te baluko balone eloko mona miteme ba ko katie po déjà peuple se fungwami wana ku dossier wana ngata ko loba ngoto po za ko makelele ya wenzi neti tozomona ba mususu bapesa ba ngombongo na zandu boyemba soki nde peuple congolais mokolo ba peuple omoni eloko za na photocopie na original. Moi je comprends qu'il y a des photocopies na ba oba za ba original waza net muto kwa nga congolais 100% ya makila na kosa ba buzo ba natale na ba no yembela mutu mo bo likola 5000 ou bien likola 2000 francs na yemba papa zonga ça na kosa lelo ko lelo ti lob na kosa la moté pour to lande bande comme soso ba lobby que papa vit pas sur komi mikolo vome kabila zonga ne ka na bi kana kosa lelo ko na ti likola 5000 francs yeko sala ngani potango bazalaki lelo ko mo pesa la makia malongeza la ki mon frère yotaka bokangami ya mwana mboka kamera au moins sur de boutons c'est tala ya debolo mais bando za bambouteille au moins mi kolote keza ko mata déjà makasi donc on déjà passe temps to l'exemple ko bisa batuma malonga autre que de makamba ba maneti ba ko ba Jeannette Kabila Jeannette Kabila nganga lo makamba Jeannette ndandeni Jeannette Kabila lo de ko lo bana mboko penda lo ko ya ko lo ba Jeannette wana elo de osuma papa pepe pato pusenga na lo bate te loba to yaka pona boloba ko pesa mama banzo na bino eta ke femme na zolo ba mingi pona moni ngana ndolo ba na zo se basé na discours ya mokonzi ya mboka président ya mboka na nga mboka na tala na sala na mboka to pona zala nka ya ngoka ka ba ngoto se basé na ba mboka na ba mususu ba bombana me ngana ya congolaise ka mboka moko nza mapesa ngafana batela na linga mpe makasi pe na sala makambo ya bien so na BBC ya ngona okende wapi po un jour na ko kene pe libanda ba rifulenga mais mboka na ngefuna sa makambo be pona zaka na mbota la ko kende libanda ko bata mazali panango bate o ko makala mwanda kwa sido mo ko mo sa ba video ba mo la ko na poto ndo elote papa tikala za na Congo na liberté nga totalement libre na kendaka na bimi bona bimi na 7e na bimi na 8e na bimi na 10e na kemlemba na za kitoko na mboka la nga donc naza l'aise ya kono ninga mboka ngo ke mutu asaka na ngota lo babuzo batepo ezaka mboka moko nzamba pe j'aime mon pays o ka nzamba pe singa mais 60 après mboka ne komi wapi 60 mboka na ngezo bonga yo so mona wote ke mboka za ilengi papa so mikolo ke côté 60 après oui so ke côté ya ki comment on appelle mbudi kuna so ke kwa côté wana taka so de tala so ko tika o komi na 30 juin kona mon frère o mona ilengi ya Kinshasa na yina ne toke na 2 ans mais bon tito comme va 5 ans to comme 3 ans to comme ta 18 ans bango basali wana yo mo teke mboko penza papa to zara bato ba sentimenté to lo bateka po to lo bate to tala makambo ndenge oya kambaki 32 ans de pouvoir oya ko zwa 18 ans to comparer ce qu'on a monto azu na yina ne ne wonge monto ya yina ne asala makambo ko leka papa to zara quand même bato na ba ba be ba professeur ba tamayele ba okende ba mutu atanga ta classe te ayeba ta ko commenter mais que ba outrage contre les chefs de l'état honoraire hein que ba outrage contre les chefs de l'état honoraire non c'est ngata ikomo mutu pepe ngata ikomo na ba ndeka ke ba jalelo boyo ba to bega ba ta mutu ula ka be ya lo ba binga masolo Kongo bi ba jalelo ba ndo yebe mutu jalelo to yembele mokozi mo angwana ka totondi yote bangwana batata mikolo liboso tikana seka bango ba mikuli dans la chose grave parce que Congo bandeko ezaki ndo nazana na esengo ya 60 ya lipanda ya mboka na biso to sepelaki et surtout moko sabi que âge ya 60 za âge ya kosala ngoma sécurité netinga bo soki na kokisika 60 ça dit que na sina préparer makambo na nyonso na komozo makambo na normal na komota rebe na tika na combien pona longo na mokilo âge déjà na komi na ngofo na sa ma sécurité 60 za lipanda ngo baté que la 10 ans 20 ans 60 ans ya faut message ne ko placer pe na ndenge ba interpeller kinde ko tunda ya kasende ministre justice mwana mboka pepe omoni ba makamsusu ko pousser te parce que tant lo ba ta mikolo ko mo beta biso ba petit journaliste na ba tele poison mais biso ke biso za ya nzambe bible bi ne touchez pas mais ouais biso ba sa ya nzambe hein ko toucher te sinon
biso yo ko sentir to ka pa basi ba kubio nzambe yebo kaka pose biso batushaka biso te to batu lokwa bango wana tozozela d'ici là bazokanga ye boka c'était ko batika ke bona bote azokende ndo azokende sana mwa makambo ko zolandela na se wana d'ici là to ko yebisa bino ngo makambo ezokende bien bato batu so batika ke azoki appel akozo appel pa nani tala makambo ba appel na kala China rambo maka etela ka soute mon frère bako sa bino te za bato ba imaginer bato ba imaginer bona etela ka soute yo ke bakangi yo mwana mboka kamera mona ki amote atanga ba benge jour de bosso na Paris ameka ko ignorer et puis ba yipse vanda bien vanda ka beta vanda ko tenga ma hotela ta magistrat mais tanga mona ko makindongo nda oui akoma oui ya solo mon état de droit makambo mkolo eza soute ya do vanda ki na ki directeur ya cabinet tika muntwana ezala ka soba bonse na parquet na ya réacté jusqu'à 18h bosala des points de mesure justice pour tout monde ngo musicien kaka o héritier abakiti ça na nzela papa wana zaki bandeli wana zaki bandeli ya état de droit wana zaki otamo zo wana quand même vous appelez journaliste zaki bandeli yo moko zo ebake tozo kende na ndenge lungo ba moni mboko tokokoma kande bamboko msupe za biso sala nini bango bazaka na misu mibale matoyi mibale pe makolo mibale pourquoi pas pe biso eloko ni tuso tosala nzambe po mboka na biso zala kaka te tour auto yebisi nzambe et surtout eloko ya lisepesa nga mokonza mboka soka lobi akbonzaka na loka mboka ngona maboko na nzambe eloko ya ye yangwana po ayebike le tout puissant azaka nzambe nde bato mbenga na biso ngande bote le roi des rois le tout puissant waleki maka saka nzambe nzakombaka nde moto asisaka bato yende sukisa tango kolonga pema wana ozo salela ngo fier wana osali bo wana eselo la lipongi ya sele libela mutu moko aleki nzamba zate jango mona mokoza comprena azaka soka sali likalo bi likambo be discours aliko liboso achaka nzambe liboso abike liboso na ye pe na simane mutu aleki nzamba zate mwana mboka to komo chité moi le loba suka pona image ya lelo ya sikoyo wana sepeli makasi pepe na sepeli na émission masolo ya Congo toujours quand tout le bana babino bijo international journaliste oyo bino mo boyebi pe bopola pe bolinga mingi maloba nanga sukolo ba ke ba mama tozwa vie na biso na ndenge sengeli ndenge mokonza mboka lobike 60 zali mbula kosakana na ngote zali mbula ya kokende puis alingi liwa ya bato ya masumu te ndezo seka mingi do ndenge est-ce que bato masumu pe bazali onde ozo seka bato te nazo seka mayelo azana ngo po muto masumu soka landi yo place wana atanga pe na saka masumu ngapa saka masumu ngapa saka masumu mais soko so balona ke bijou na sepe na liwana ote ya muto masumu te il faut na oka bien po na bongo la motema na ke lifu do yango ko sentiment na yo to sentiment na ko seka de sala nga bien ko mona mokozi moko mayele na ye des fois il est kelanga donc kozala mayele na boanya eza ka donza ma pesi na moi est-ce que to ba donza ma pesa ka tala bokonza mboka na biso papa lo mona est-ce que ozali ba bonne fête pe yende ko timbola ki biso ba bonne fête nga pe na zo so ipa na yo na respect en tant que mokonza mboka mokonza Congo mokonza Congo démocratique donc ba mbote ba bonne fête na biso ya lipanda donc na ba o ba province na biso nyonso na yebike to tambusa mboka na bonzambe malgré pe au petit point de vue na discours ya mwana mboka Martin Fayulu na opesa ka atake ki yaza sito comme ngape na kosa na discours na netre bo za discours na sali bande ko balandi discours na soza ba ko dosa na ko matese ngana ko ni président saka moko to sa président moko Félix Tshisekedi Tshilombo nde to sa na yeti so na ke na kosa ko mate ya Fayulu pona nini Fayulu azana aza citoyen Fayulu azani candidat élu et non gouverné ayonde o votaki ngona na votaki na ngaite asa élu pa na yo na yebi to se pa bato ba wala ngame ngana yebi ke Elia zaka moko to votaki ka to zaka président zaka moko ata soka azana vice ata tamba zaki 1+4 mais moko ka ndeza ki président photo yeba ke loko to bosa na kabisa bana mboka donc président zaka moko so na ke dans ça commentaire discours na yebo na comparer bato mibale wana zana to konvimisa ba yeko te soko tuninga ke mikola beti musique tende na bayibisa ke oui ta so ça studio mais web ça ke discours ni na ba pona ye vraiment bande ko balandi bo santika ke zatala ka makama one ezo kindire na pese bambote bile pa ya mettre Mokishi Panthère Noire na Afrique du Sud Johannesburg est-ce que vous allez na pese bambote bile et puis Pascal Tinga bambote Joniko bambote na yo ya mwana Maître Manza bambote na yo François Kaboulou hein François Kaboulou et puis bambote maître talaka ba
ma bonne fête aux aba congolais ma bonne fête à indépendance est-ce que vous allez que bo meka ipe ko sepela ou ça yata vous allez banda mais boye que wa ba na mboka bobo ça na teke mboka na bino yango yo bokenda ka bozonga ka sala moi bien voilà merci na ba maman nyonso basi ya mayele basi ya bwanya ba maman ya lipanda o mama bipendo lobaka na tango ba wendo na tango lipanda ba dansa ndenge ya ndo za ba maman na ba tozali lipanda mboka vous na France ba fanatique ya Bijou Bimpe international na Brazzaville na terre jaune wana ba pembeni na poto wana bino boyebika ati ba côté na kaka ba maman congolaise na biso ya ngambo ya boyi do ba mbote na bino do kala mingi to toni ta mabelo na makambo funga makaka toni ta bino bato al Lubumbashi wantashi talaga na entrée na Texaco wana na bika boza wana belé bino talaga kala mingi to toni ta mabele wana to ça za masolo ka bino na boyebi ma bo bala na Dar es Salaam Blaise Kabeya wana mboka mbote na yana bika kala mingi to toni ta mabele Kinshasa Richard Moulamba fille à maman Merdine Adasandela, la fille comme sa maman, elle est belle, taille bien. Bambote na yes, ça des bon la sima caméra to na yemo comme toi mailler le pépé. Hein? Na bengi nani? Na do ba nini? Ozela, dans le baptême. Mais Mikolo ga, je suis innocente. Mikolo ga, so na lagi na nini ngena yemba. Je suis innocente, je vais allumer le feu. Voilà, merci beaucoup, je vous aime bien partout, vous êtes en Abisso, vous êtes aux États-Unis, Canada, Dallas, partout, il y a Kampala, Kalamingi, qui t'attend par confinement des salaires qui est tout de suite ma belle, on a été Kenya, et ce que vous avez par conférence, Kalamingi, de deux ans, ce que ma caméra fait moi, mais nga wabino na okita ba mabele pona ba conférence kabino boyebika ke bino bo mesala ko za pour la biso to za pona bino. Merci beaucoup, je vous aime bien. Bye bye. Votre poste journaliste, comme on a il y a 20 cas, il y a Paris, cadre de l'IDPS, il y a communautaire, il y a Asibel, MD Maloka d'abord. Oui, moi, je lobby activité Lengelami Boni et Kobanda Wapi et Kosukela Wapi. Activité à lobby est vraiment maintenue. Au moins, Lengue, Boka est malade. La population Maloka, lobby, pour la Wana, pour mobiliser, pour respecter les services et chaînes. Dengue, pour la qui me connaît beaucoup, que l'Union se faut. Aïe, bakolata bakashine na ye. En plus, torokita na quartier wana pona kolasa na mokonda mboka ke quartier wana bisika ba electe ba fotaki ye. Ba ina njela te pour réalité. Était que ngai molobel na bango na porter 40 ya ko za la défense pour ko soutenir population Maloka na ba bien nyos mokonda mboka akosala pona Congo. Bongo bokuta ne kozwameli wapi? Bokuta ni ezali na 7e miril mete et par ezali 8h. Merci.